Mbote na bandeko na biso nyonso, Nzambe apambola bino ekomi ngonga ya femme au féminin. C'est vrai, peut-être beaucoup comme moi, ndenge nini femme au féminin. Yango nde ezali lelo naza na invité na ngai awa mama Baruti aza absente mais naza na invité ezali mama Makilanda. Mbote mama Makilanda. Mbote mama Lovi. Nzambe apambola yo mingi. C'est vrai que na tango oyo akoka kozala kuna na ndako azosala misala mobali na ye mais andimi quand même aya asala na biso émission vraiment topesi ye merci mingi. Femme au féminin ya lelo tozosolola na sujet moko bomoni mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Ba mama mingi baza koya kokutana na biso mama Makilanda kolobete c'est vrai bozo pesa biso conseil bozo ba mingi kaka basi mais est-ce que babibali na biso ba comprendre ka biso te? Parfois akoki ko s'enflammer, parfois akoki ko condamner yo, parfois akoki koloba likambo mingi oyo ezali bongo te ezaki na modèle wana te meye a comprendre yango mabe. Yango na tomona ke te lelo tozana na ngonga mobimba tokoka kolobela likambo oyo yango na lengi mama Makilanda ye pa za mama ye pa pesa catholique alors akoki koyebisa biso en bref moi ba plainte oyo basi bayaka nango pa daye ke mobali nanga zo comprendre ngate na likambo boye après tokokota na détail ya moko na yango après tokofunga la pe téléphone na biso po te pe bo poser ba question na bino mama Makima lo poser pa na yo mama Lovi na seveli mingi tozozo ba plainte belé pa ya ba mama pe na ba jeune marié omoni au début ya libala ezaka mwa kokoso ayepe na libala na makambo na ye. Donc au début ezaka moins temps mais avec le temps beaucoup se comprend mais les kambo oya incompréhension na libala eza vraiment capital parce que tant mususu moto alobi moi si alobi alinge likambo yango na modelo mobali a comprendre yango mabe. Par exemple likambo ya papa pesi mbongo na ye voilà papa pesi mbongo na ye alobi na mama ngape lokola lekaka na télévision likambo ya bilubu nasi nazwa plainte papa pesi mbongo alobi mama lambela ngai kazaka bapapa donc 3 pièces makayabu mbisa kokauka na mbinzo mbongo papa atiki ezalaki asete mpona mama asomba biloko wana nyonso abi lokola mbongo eza moke nasomba eloko mosusu comme ça na koexplike papa na pokwa ntango akoya nabi te nalambi kazaka bapapa te mais nalambi eloko mosusu oyebiki ebimisaki problème ebimisi problème obala lobi nakolia te nazalaki déjà na programme na ngai nasi nasombi kwanga na ngai papa atikali kosomba kwanga ne ota mosu kwanga kosomba ya bien te papa atikali kosomba kwanga ne akomi na ndako mbango asukoli nzoto mbongo badresse mesa afongola boye balambele mbisa kwa papa atindikisa mais moi je t'avais dit 3 pièces abi papa yokana nungai non je ne veux plus manger nakolia te posango na mona kiango na télévision monoko nanga etondi soyi sikonga na pesi mbongo nanga mama lobi yoka papa alali na kanda leti lobi na tongo nde mama bari kosipike mbongo pesaki ezalaki ya sete po nasomba mbinzo nasomba sutu makayabu ezaka mwa talo na mbisa koka mbinzo kutu sakomba mbinzo eza cher mingi penate makayabu du nanga kosomba kolambelo 2 pièces te on a tia mbisa kokauka na mbinzo yango na baki na lambe loko mosusu problème tu vois donc eza ba voler belé mosusu papa ta mosusu mama alingaka papa lata ngoni biso mibali biso basi tulingaka mbali na biso ta mosusu ngomone chiki
obi chéri lata eloko boye pantalon couleur boye osobongisele biloko notile na mbeti ya ye alati mosusu oh chéri nga na bongisele to nalingako soki olati bongo na sibela yo olati boye mpe ndenge olingi oloba te nga na ye bolata te c'est toi qui vas m'apprendre comment m'habiller ozomona or ce n'est pas ça moi ça lobi nalingaka olata pantalon boye couleur boye o maria on a chemise boye abalati eloko mosusu eloko mosusu ezalaka mpe bacouple oyo akutaki to papa aza déjà na bana na ye en tout cas akuti ata na bana mibale to bana misato baza na ndako ye akuti bango abando bokola bango apesi éducation na ye na bana oyo akuti mike ye mpe aboti ya ye ntango mwana wana ye akuti na libala mwana mobali na ye oyo aza mwana na ye te asali mabe akopiniri ye te ntango akopiniri ye papa lelo akoya akuti mwana ntango koya komona papa ayebisi oh papa on m'avait puni lelo oyo tala kutu maman j'étais à genoux pendant 1 heure papa olie akendaki na retourna maman pourquoi opesaki mwana punition papa bandotonga olingaka bana nanga te vraiment bando okutaki bana nanga tu m'avais trouvé avec mes enfants okokabola bana na omoni sikoyo babiloko mosusu or bapapa en principe soki okuti mwana aza bapunir ye na mama donc ntango obali mwasi mosusu qui n'est pas la maman de ses enfants considérez mwasi wana lokola mama ya bana wana donc si c'est une bonne femme akosala makambo nyonso tu oyo akokosala na bana na ye na bana wana parce que baza ndenge moko baza bana mais bamama mingi bakoma ata mwana mbanda azosala mabe akopinir ye te akoreproche ye te mpona nini o abi pardon soki nalobi awa naza motu mabe mobali nanga kocomprendre yango na ndenge ya mabe po baza bana na ngai te alors na préféré natika bana wana so bazosala mabe tata na bango ntango akoya kuta bango na mabe wana or bana wana mingi bazala hypocrite ntango papa azali ntango papa akoya bakosala eloko te mais ntango papa aza te bakosala makambo moko impossible Maman Makilanda, vraiment, nakanisi ke na mitema eza surchauffé kuna na ndako parce que bazaka na posa babenga noki déjà téléphone ezolela kuna pona mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Mon mari ne me comprend pas aussi. Nakoki kobakisa mususu basi mususu alobi bayebaka peut-être azomona ke soki azolata bilamba mususu par exemple aza mo Kristo alingi kolata ba pantalon te alingi kolata bilamba kokanga banzoto te komonisa mabele te. Mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Mobali nanga alingi nalata ba pantalon, mobali nanga alingi nasala ba maquillage, nalata ba bijoux na nuni alors que ayebi ke ngai naza mwana nzambe naza mo Kristo. Peut-être babalanaki bazaki nano ba Kristo te, mais au fur et à mesure baza ko avancer la kati ya nzela mwasi andimi le banzana. Mais mobali mo pe ke mwasi a changé akomi na bizaleli malamu koleka liboso. Mais kaka likambo ya abima ya mwasi mobali azomona kaka aza obligé presque mwasi wana alata kaka pantalon abi boye dengai da kosala ndenge nini parce que ngai pe matata wana na lembi yango mais liloba nzambe pe efona tosa liloba nzambe koleka mobali nasala ndenge nini na likambo modelo zapasi c'est difficile zapasi dernièrement na bimaki moke nakutanaki na niece na ngako aza na même problème aza mobali oyo andimeli nano liloba nzambe ye asa andimeli nzambe évidemment andimi nzambe après le mariage elle s'est donné corps et âme à Christ. Vraiment. Donc ezala ba pantalon abwaki yango ezala ba string abwaki yango ezala biloko bakata maboko tolo loso zomona na alingi yango soute mais nazoloba noti lelo eza guerre na libala na ye mobala lobi akodivorcer je ne veux plus parce que ngana lingi namonaka mwasi na ngai alatelamba mokuse ndenge ozalaki olata liboso nalingi namona komi pende nalingi namona kolati pantalon nazomona baforme na yo donc ati mwasi na problème moko mwasi azoloba mama leki nazoyeba ndenge nasala te abi siko nayebi te na perde libala na nga abi nayebi te
mais nalingi Yesu Christ nalingi pe libala tu vois et ça problème moko très délicat donc il faut que bonde la makasi eza etumba bana nga o boza na position wana na mabana na bino et c'est un combat le diable contre Jésus-Christ bo bonde la pona mibali na bino tango pe mibali na bino bakondima Yesu na kanisi ba problème mingi kozala résolu parce que yo tango moni koza mwasi libala mama Louvi okotika tolo polele te okobanola ta bilama moko transparenté okolata te mususu vraiment komona ongana ningaka lati pantalon ba pantalon tobuka moni ba pantalon batsaka ba pasola voilà mais l'homme est content ya komona mwasi na ye mais moi c'est ça ndimeli nzambe akoki sukolata bongo te papa nzoto ya mwasi na yo eza ya yo c'est pas pour tout le monde moto nyonso tutaka yo koyeba komona yango ntango azomona yango bible ezoloba aza komema lisumu soki mobali mosusu amoni bongo bible elobi azosala ekobo na mwasi na tu vois eza problème makasi mama Louvi surtout ntango oyo batu bana mingi bamipesi na nzambe eke mibali bazana na mokili eza tout un combat alors bwana mwasi wana akoki kosala ndenge nini abondelaka nzambe ndenge mama Maki alobi abondeli nzambe s'il faut même que au gêner po olobi nzambe na inasola na mobali na nga nalingi okota na motema mobali na nga de façon ke ntango nakosolola na ye acomprendre position na nga que oyo nazosala c'est pour lui c'est pour son bien nazobatela nde nzoto oyo ezala kaka mpo na ye moko liboso nazali kobatela yango te mais sikoyo nazwi éclairage nazwi lumière nayebi ke sikoyo ke nzoto nanga eza kaka ya ye yango wana nazobatela yango seigneur sunganga ata azaka matata ndenge nini nzambe sunganga nakanisi nzambe akosunga yo mpe nzambe akosalisa yo telefone na biso eza ouvert telefone na biso eza ouvert soki bolingi kobenga bokobenga biso na numéro ezali affiché na se ya écran bokobenga biso tokosolola problème mosusu mama Maki ezali problème déjà il y a quelqu'un allô allô puisque nous n'avons pas de spécialistes en la matière allô nous n'avons pas encore de statistiques allô le nombre de personnes par exemple qui choisissent de payer allô cet acte de compensation du allô allô oui allô bonjour allô bonjour allô oui bonjour papa bonjour papa bon ngai ezali docteur Aaron oui docteur Aaron ina aidé mpona bandeko na biso na likambo etali ya biema wana oui omoni ye aye kobongola motema ya na kati deja mariage likambo na ngai nasenga epai na ye boye abatela Christ abatela mpe libala eloko akozosala eza ke ndenge mobali naza kosenga asalaka yango ntango ye aza soki aza te atikala ndenge Christ aza kosenga nandimi te ke so azokende wenzi akolinga alata bilamba bikusi mobali mpe nandimi te ke apasaka journée moma na ndako mais ntango ya koya asala ndenge alingi mais après le temps nzambe akosunga ye mobali wana kobongola motema kaka ye moko nde yango yebi soki tika kosala makambo osa ntango soki akoloba ngo te mikoleka kaka malamu. Merci beaucoup papa Aaron. Merci beaucoup. Et monsieur Zoli en direct. Mon mari ne me comprend pas. Aidez-moi. Alors, problème sous son gars qui lève sa maman qui a part habillement wana. Allô? Allô? Bonjour papa. Bonjour maman. Bonjour. Frère Ogi. Oui frère Ogi. Nangana loba boye pona ba incompréhension na nga naza fiancé. Oui. Naza fiancé na mwasi nanga Dixie Bongo. Oui. Mais nakutaki mwasi ngai na vie de prière. Ngai nazalaki nakuta na vie wana te mais ntango nakoti na vie ya prière nzambe aide biso toza tosangana nga na ye tosala foyer na biso. Mais ngai makambo oyo nazoboya oyo kaka neti mobali wana azotinda mwasi ne asalaka alataka banini batolo polele badoni
kopibafi ya boîte ya restaurant donc ezosalanga pasi soki nayebi fiancé na nga ndenge wana omona fiancé na nga asiliki azojuge nga nazoconsidere ndumba tout ça mais or que nga nalingi lokola ye ana vie de priere totambola lolenge nzambe oyo alingi yango nalingi vraiment bote ya biso ata na conseil na biso bakolanda ngo ayokata mwa te. Merci beaucoup Papa Ogi, merci beaucoup na intervention na yo nzamba pambola yo. Émission la biso ezali en direct, mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Problème monsieur c'est que bana basi o bazo bondela, balobi mibali na bango bazo comprendre bango te. Pona nini? Même Bible le bi mahamaki que pona ko bondela sengeli boyo kana mobali na yo. So olingi osala jeune, olingi s'abstenir à biloko na kolia, olingi s'abstenir na mbeto okita na mbeto okita na se. Okoloba mobali na nga zo comprendre ngate alors que oyebisaki yango. Il faut koyebisa ye que mobali na nga nalingi nasala jeune ya 2 jours nakolala na mbeto nakolala na se pour tel problème. Ce qui mobali na yo lobi d'accord okosala nde osali. Alors koyaka mon mari ne me comprend pas, mon mari te na sens wana ozana tort. Tout à fait. Il faut que tu connaisses la permission. Oui. Parce qu'il y a un patron. C'est lui le chef. Donc tout ce que tu peux faire, il faut que tu aies la permission. Et pas il y a mobile na yo. Au lobby. Évidemment, après avoir prié le soir, hein, bien sûr. Au lobby chéri, on a moni 2 jours, 3 jours, on a une prière pour tel sujet. On a une permission. Si on a une mobile na zaramatata, au bon délai avant que tu aies la permission. Comme ça, nous allons retoucher mon thème. Tant qu'on sait pourquoi on doit s'abstenir, pourquoi on doit annoncer, nous allons reconvaincre. Allô? Alors, bonjour. Bonjour, papa. Ok, nous avons pasteur Robert. Oui, papa. Nous avons contribué à ma camoufle le bâtiment. Oui. Bon, problème, tout ça, nous avons insisté qu'on peut accepter. Oui. Bana basi, bazo pe service sur la déception, surtout bon bazo sandé. Okomona akutana mobali aza payen mais yo koyoka ke no ngai tokobala na kosala tu kaka na kofaire convertir ye ça ezali poto monene puisque mingi babala bazwa ba déception makasi bon ba oyo babalanaki baza ba payen ete sikoyo andimeli yesu et tomoni ke bible lakisi ke soki zete ese komali ce qui est dans le redressant Gombango et Kobukana. Mais la Lobalanzambe et Sengeli Kaka Kobondelaka. Moi, c'est le Lobalanzambe. Peut-être Abala. Zamba est Abala. Et Sengeli Alzalaka la prière, la tango papa Zate, Oti Akena Mabondeli, Kobondelaka, et puis qu'on a la patience. Votre exemple, qui n'est que malin. Alors, nous avons faire changer mon bal. Mais à débattre que non, mon bal a Satan et nous avons la complication. Non. Et le Seigneur, il a un habitum, il a des zambés. Mon bal a des zambés. Le Seigneur, il a pour Bible la Sibiso, dans Romains 17. Et que, oh, Bisso, dans un fort. Va supporter va faire. Et le Nicolo Baki, yo, mon père était moi si. On est bien zambé, moi c'est bien zambé. Ou soit moi si, aïe bien zambé, mon père est bien zambé. Kenda kana ma bonne délit, avec foi, zambé a changé nyonso. Nde on a l'ingénieur contribué, zamba femme la binomi. Amen, pambola yo pasteur. Pambola yo mingi. La contribution na yo. Vraiment. L'émission de Bicho en direct, Bobenga Bicho, la numéro est affiché là-bas à l'écran. Allô? Allô? Bonjour papa. Ah bonjour maman. Bonjour. Il a bien bien parti mal. Il a intervenu pour la dans la ville. En tout cas, ça va vite. Merci. Allô? Ah, Ndeko Bicho a crédit, à Bega Bicho Moussou. Mon mari ne me comprend pas, aidez-moi. Le cas Moussou, c'est ça la cas. Ndenge maman lobaki. Pour le kamba kolamba et ça la kama kamba pelé surtout ceux qui ont bikolo mi balé babalani différent. Allô? Allô maman, oui papa.
aina luba na compléter les pasteurs à l'objet. Oui, papa. En tout cas, moi musique à télévision na yo na soutenaka mingi pasteur na biso baza na kati ya église basalaka makasi babalaka bafrère église mpona incompréhension bien sûr ezalaka nango kaka okoki mpe kobuka mpona mokolo moko te mais maleme mais pasteur église soki leka bongoli motema atikala na église abala israélite soki nde babalanaki bapaye bakoti na église awana nde makambo mosusu mpona incompréhension kati na libala ebongi te baboye nzambe mpo autilize moïse azwaki 40 ans mpona kolongola incompréhension c'est-à-dire moïse azwaki na 40 ans nzambe aye autilize mpona kolongola incompréhension 40 ans donc incompréhension dans le mariage selon ngai ezokolanda mpe ntango mosusu age donc bandeko na biso baza na incompréhension kati ya bilamba ya kolamba babanga te na ntango ezoya na bolingo na nzambe makambo oyo ekosila bakokota na kana mpe bakosepela. Merci beaucoup papa. Merci beaucoup docteur, que Dieu vous bénisse richement. Likambo ya kolamba ndenge nalobaki omwana mobali ya mukongo mwasi ya mukongo abali mobali oyo azali par exemple ya muluba baluba baliaka bapundu eza mwa maimai. Allô Mungwate, allô? Allô? Oui, bonjour. Bonjour maman. Bonjour. Apôtre Caleb. Oui, apôtre na bengi bino na monga fula na mama butu. Na sepeli mingi na émission à Bino. Merci. Amen, papa. Bon, moi je dirais ceci pour apporter ma petite pièce. Oui. C'est que aux hommes na bande konabiso la pasteur à l'obaki. Oui. Tozobala mopagano et puis tango bakoyebisa yo yo moko lobi na kobongo la ye mutema. Au commis Saint-Esprit. Bon, si telle année le cas. Pour la lobby est que azo souhaité que mo oya bali mopagano akabwana mopagano te tango mosusu ya akoko bongo lisaye na nzela ne ndeko akoko bongo la motema mais nalingi pe ko loba lisusu na bandeko na biso ba chrétien que soki toza ba chrétien il faut toyeba pe ndenge nini ya kozala ba responsable en tant que mwasi na kati na foyer na yo. Okomona tango mosusu mama lamuki depuis tongo ti 18h asokoli ne maite. Aye papa tango akoya tango mosusu aye na baninga na ye suki kaka ndenge wana model kaka ndenge wana ozomona ezotudisa bato mabaku. Yango na kosenga na bandeko na biso s'habiller décemment ne veut pas dire kozala malpropre. Elingi koloba osokoli nzoto ezali malamu ozali kongenga lokola bino boza kongenga na plateau ndenge wana ata mobali soki alobi eke lata pantalon soki amoni yo ndenge wana akokoloba lisusu te po amoni oza habillé décemment mais propre tika nzambe apambola yo makasi apôtre na biso nzambe apambola yo mingi. J'espère que bamama bazolanda vraiment émission na biso ezali en direct. Mon mari ne me comprend pas. Basi bazako ya kompena kangaite, akompena kangaite. Mais na kasi ba papa vende bazo benga mingi, bozo comprendre eloko nini salaka. Papa apôtre ndamba pambola yi vraiment. Oko mbana ngali ngaka ngata kompena ngate, mais zo ando sa mal propre. Allô? Allô? Bonjour papa. Bonjour maman. Oui papa, tolingi nazobe na bino à partir à Livulu. À partir à Livulu. Mama na uti kolanda ba réaction ya ba frère ba uti koloba wa pona basi balobi ke no yango na to conseiller ka ba sœur bala ka ba ya église ezali kama malamu mais ngana lingi na loba boy. Oui papa. Likambo za wana ezali eko concerner vie sentimentale dans le couple. Na lingi na mettre na sala moi mise au point parce que batu mususu bakokanisa ke soki frère azali kosambela soki babalani baza kosambela frère vie sentimentale akoki kozala nango te. C'est anormal. Si vous dites que frère oyo aza kosambela musika télé ou bien diminuer volume.
makambo na yo c'est important, très important. Nani akoikoloba ke soki frère azosambela akozala na vie sentimentale na mwasi na ye na ndako te. Soki par exemple frère alobi na mwasi na ye ke à partir ya 21h ou bien 21h30 ou bien 22h, à ce moment-là bavisite eza ebele na ndako te. Alobi na mwasi na ye lataka par exemple pilote tofandaka tofandi biso mibale na ndako ou bien lata string tofanda na ndako. String wana akolatela yango bato ya nzela te, akolatela frère na ndako baporte eza ya kokanga batalaka télévision tolandaka émission ndenge tozolanda boye. Est-ce que ezali mabe? Est-ce que c'est un péché? Wana mobali moto alingi mobali alingi mwasi na ye alata ndenge wana pasi par exemple il y a 22h baza na ye na ndako. Où est le péché là-bas? Parce que c'est entre eux, c'est une vie sentimentale entre les mariés bazali wana à deux. Où est le mal? Le mal peut-être il y a que kolata kodina nzela, mais entre nous dans la maison, moi je ne trouve pas d'inconvénient que frère aloba na sœur lata pilote fana na mu to fana kisomi balé to tala katola na maman le vini à l'émission. Est-ce que ça m'a dit? Parce qu'il y a des gens qui peuvent croire que la vie sentimentale ne peut pas être vécue là-bas, pourquoi pas? Le Saint-Esprit ne peut pas étouffer la vie sentimentale des mariés. Oui. C'est ce que moi je vais faire comme une mise au point. Mais on les a point de vue. Parfois, on a aussi des problèmes avec mon épouse à la maison à cause de ça. Moi, je ne peux pas permettre à ma femme il y a qui a la pantalon à Bimanangwa qui est le banda ou bien la string à Bimanangwa. Mais dans la maison, moi, je permets tout moi-même. Donc, je pense que la chambre, Nandako est interdit. Je peux. Maman, on a point de vue Nangai. Merci beaucoup, ma femme. Ah, Pambola, yo mingi, papa, a bengi biso na livula lobi. Olata ponanga na chambre na moi minute na mona yo boy po muso ko la pe na mona o kaka neba bota. C'est normal, c'est sa femme. Mais papa na moni papa a précisé te tanga lobi ndako eza général alobi na ndako bakangi alingi bafandi na non mais c'est pas na bazali kasi alobi bana bazate bango mibale. Moi je préfère ezala na chambre à coucher botie na télévision botie télévision na bino c'est tout à fait normal. Il faut yebaka même litono ya mwasi na ezala ke sikoyo moi place on na lingaka bato bamonaka te menga na ngina monango wana uza ko interdire ngo te eza lisumu te. Ça c'est l'intimité. Yo na mwasi na yo na chambre à coucher s'il vous plaît frère. Na salon te. Allô? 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 Oui, bonjour. Bonjour. Bonjour, papa. Bon, on a besoin de Petro.